Mbote na bino bandeko nangai na bandeko oyangai bandeko oyo bazali na Kidiko kuna na localité ya Mukoko tozana Beni na nzela ya Irengeti. Mbote na bino bandeko nanga bozana Kimbonza. Mbote na bandeko oyanga boza na Lukengo. Bino bandeko nanga boza na Ngombe Kintsuka tozana Nkamba kuna. Bandeko nanga boza na Kibula. Tokutani ndenge tomesana kokuta na biso na bino parce que likamboza ya contrat. Bandeko nanga baza éparpillé à travers le monde. Mbote na bino nyonso tout. Lelo tolamuki bandeko ekomi ba polémique. Oh manifestation, ezaki réussite. Manifestation ezalaki échec. Lelo bato bakufi, oh bato bakufi te. Toboya ba débat. Ce qui lobby ezalaki échec la kisa biso image ya échec. Ce qui lobby ezalaki réussite la kisa biso image ya réussite. Ce qui lobby bato bakufa kite la kisa biso ke bato bakufa kite. Na bandi il faut tolongwa na ba débat wana. Parce que comment on a tenté mon bimako, yo musala na yo koluka ko diaboliser tout le monde. Sony. Toboyi ba débat. Yangwana loba na batu, olie total na katelo baka oye boye oye te la kisa biso salanine. Question, o salanine 0. To kitaka bande kolongai lobby to travaillaki jusqu'à 23h moins. Kaka pona koluka ndenge ya kotie la bino parce que notre compte YouTube était bloqué pour comprendre qui déjà. Ce n'est pas qu'on n'avait pas la connexion, to possibilité à cause de la connexion, T. To sala ki kaka ndenge to sala mais c'est fait que on ne sait pas ce qu'ils ont fait pour nous bloquer. Moi ya koko tsa élément exact. On a attendu jusqu'à ce que bah un roi n'a pas cause de possibilité, on a travaillé pour na kotia bino na temps. Mais le col a toyé bisaka bino d'habitude, tozala kana ba conteneur ya ba image parce que tozaka na terrain. Tozela kate to kende ko copier tozo ka moi image ya mutu to bandi ko sale na commentaire te. Qui mon ami. Qui mon ami. Yango bande konangai tokola kisabino image ya Saint-François. Nous avons été contactés par la famille ya Rossi Chimanga. Rossi Chimanga azalaki assistant na révérend Kim. Rossi Chimanga azalaki membre ya collectif ya oyo babenga ki Mumba citoyen collectif 2016 certainement. Toye koyo kamakambu yaki akoma kisoki na kokoriko. Bon, ça on ne sait pas. Nous avons été contactés par la famille parce que namboka na biso problème ezanini. Eza lokuta oyo nga na comprendre kate pourquoi ba konzi na biso ba lukaka ko bomba vérité. Je me pose la question. Ce n'est pas comme ça bande konangai. Wana eza kindoki, wana eza politique te. Politique eza art ya organiser la société. Tant que zolo ba konzi na biso eza ko par rapport à quoi? Parce que vous avez l'impérium. Mais même problème preuve yango bozo wangana bomba kaliwane ça commencé na le 31 décembre. Bolobi bato bakufa kite ti église catholique aye kolonga atina ba photo. Toka jamais bozonga bosenga ta pardon na peuple wana. Eloko na lobaka na bande ko nangai ezala musalo to salaka. Ezala bande ko bazana kacha komba. Ya solo na ya lukuta. Bande ko na oyo bazana komba. Ya solo na ya lukuta na lobaka na bango une chose. Vérité ezala kaka vérité. Attention qui est là ti chemise à l'époque. Lokuta ennemi nango ezami kolo. Okokosa lelo lobi okozwama. Yango moni bato baluka kosala ki m'a-tu vu? Nanokuta, au lieu de descendre sur le terrain, kendo parfait oloba oyo komona te. Yo vandi wa nozobata. Après olingo bima yanke. Omoni na Kinshasa, lelo makambo esale bakolande la lokuta. Mais c'est la même chose que nous vivons. La police va lobby aucun mort. Mutu akufite. Mais Rossi Chimanga oyo, eza montage, eza mwana popi. Allez, bache wana batondi sema kila nene na mona bana popi misusu na internet oyo bacha.
batondisi makila bapesi elongi ya Rossi Chimanga to ezandengeni. Pouvez-vous vous mettre à la place ya famille oyo perdre mwana oyo perdre mwana na bango toujours benge mwana par rapport ya famille na yi c'est responsable atiki mwasi atiki bana Rossi Chimanga que ton âme ne se repose pas, que ton âme se batte toujours avec nous qui sommes restés. Parce que kopemi saka batu oyo mutu akufi na kati ya itumba pona ekolo bino bolobi na ye kende kopema na kimia te apema te ayaka azongelaka biso pour que tobundaka yango bomoni prêtre oyo ya Saint Alphonse na Matete avant que bakende amemi ba fidèle na cimetière atelemisi bango alobi il faut tola musa to sekwisa milimo ya ba oba kufa pona etumba oyo tokende kobunda pona koya awa na Saint Thomas oyo sala bato bakufa pona Congo bakunda bango awa na wote ko sa face ya bakoko. Est-ce que yango muto sala ki ke Matete masasi ebeta te anguma ya modèle wana ezala to ebite parce que lobi bande konanga opération ezala ki ndenge ni to la kisa ki bino lobi bomoni bamsu bazawa ya na ba moto bamsu na ba mituka non immatriculé bamsu donc ba soda et pai ba civil et pai donc ozo comprendre te ozana nani à côté na yo mais sinon quand même moko azwami na ngiringiri alié kuba moko place azali même comme $300 en va ça qui est à l'api. C'est pas possible. Les manifestations sont constitutionnelles. Na kati ya batu wana tamutu parce que bande konanga na lobaka toujours. Ce qui est un problème ya violence ndenge bozo ganga violence wana. Mutu akotele mate. Tozo batoyo boko mona na matete na kisesu. Pour moni batu misusu pe na bite ha batu bazala kite o ba koki ko réunir 1 million yo compter batu oziba o bazaki na matete oziba o bazaki na Kingabwa oziba o bazaki na Kitambo oziba o bazaki na Ngiringiri na Kasavubu yo oziba o bazalaki na Delvo osangisi bango ozwi combien soki batu bazokoka te soki batu bazokoka te yo muto kokoka ya kokoka mateta pamba eza batu boni botika ka ba sentiment ya modèle wana batu bazokufa batu bazozoka ale yo vandi kuna comme juge de touche ofongola ka pe manga na yo lobaka bande konanga misusu bakufa kilobi ya mota kufa kina Kidiko kuna na localité ya Mukoko tozana nzela ya Beni Irengeti badef nalu oyo na bengaka groupe armé monté de toutes pièces pour une consommation politico-commerciale. Badefnal, groupe armé, on a benga kake, ezaïlo komoko ba monta, pona batuya politique, ba se retrouvaka, na ba homme d'affaires. Bazaka combien batouan? Pona nini ba sila kate? C'est compliqué. Yango bande konanga to kotia la bino image ya Saint-François. Saint-François ezali paroisse oyo mwana mboka Thérèse Kapangala akufelaki. Bokomona ce qui s'est passé. Mais to contaki quand même les hommes politiques oyo ba monanaki. Ba Martin Fayulu Madjid. Ba Vital Kamerhe. Ba Délice Sanga Ipung. Ba Congolais debout. Parce que tous na maître Hervé. Ba professeur Matungulu. Totanga ki bilongi tomona ki yango wana. Mais qu'est-ce qui s'est passé bande konangai? Pona ko défier Jean-Marc Kabundi. Vie Chibas akitina cortège ake Kingabwa na point chaud. Pona la kisake m'envoilanga na ye. Il fallait que ne samba garde.
tondi mayo okiti pe benza boye okiti sans bagarre sans cortège bo prometa biso contre marche awa yona vient nga Roger Lumbala bo prometa biso contre marche mokolo marche okenda kotuna pri ya mapa lokola oyebaka pri ya mapa te donc lokola yo komi komene vie moko boya likolo obandi ko bosana na pri ya mapa peut-être chez Mathieu comme on a maintenant des moyens. Mais non, que kisanga soni, même banda kwa ngwara bozo somba oye ko sala erreur oke ko somba ndako ya Ngoyi Mulunda. Tango sombi ndako ya Ngoyi Mulunda était président ya Seni ya pe. Le ro komi kote ka banda. Yo pe kote ka banda kude. Ne lo bien. Yo pe kote ka ya. Parce que biloko ezomaka, balobaka tonga oyo ezoma na lisano et bunga kaobe na lisano. C'est compliqué. Tangu boko salaka contre marché. Na sina tunio banzela nyonso ezaya kokanga aw. Ba boucher banzela nyonso misale zo sale matin. Yo kitaka na Pascal kuna allez OK ko la kisaba tuke toke ko inogire nzela na isila te na tuna yo est-ce que yebi place mbongo ale utaki. C'est la même chose na Congo central. Jacques Mbadou, Jacques Bamoyen, avant di kunate, yesko aza gouverneur ya wapi ya ba fleuve. Asuki wana akati katikati. Ye aza na monda, lokola ya za muyombe. Ba yombe na ba oyo, allez, asuki wana. Ata ba oyo ngo bazo se retrouver te parce que na sala émission na papa Dodo Bal. Ba oyo. Mais ceux qui ont mati côté boy, qui sont tués, et le côté. Ceux qui d'un côté à cataracte, et le côté mon côté ça les magoun. Et le mon côté, et papa vient en gâte à quoi matia kiziki. Nambanzangu, Kassangu le pas ba mwana mboka Jean-Claude Vouem. Na Luozi et pas ba Longia Kong, ne mon entier. Et le mon côté. Et le mon côté. Donc batika na pati nzuzi, hein? Maître pati nzuzi. Nazali koyamba. Au comme maire de la ville. Hein? Maître pati, au comme maire de la ville. Yona gouverneur, binonyo sobayombe. Mais qu'est-ce que vous laissez comme souvenir na Congo central? Ndaya ngomoni ba makambu mususu. Tangu bazalaki kosala campagne ya Jacques Mbad. Ngana kiteka na mataki. Babenga ye Jacques ba moyen. Batu bazana ba possibilité. Omoni Moïse Katumbi nenga zo sala c'est parce que azaki na ba moyen na ye. Mais Moïse Katumbi asala quand même batu e komaki place ya batu nyoso bazoke. Yo siko Jacques ba moyen côté na yo salini. Moko mutuna étoile na ye. Toujours imité, jamais égalé. Yango bande konanga tozo la bino image owana. Mais il faut toi annoncer bino que ba musulman secoué na Kinshasa. Depuis ba mona ka to sala élément moko na imam représentant légal ya ba musulman. Tala ba dossier. Ba musulman mususu. A de médiation. Azo sala boy, azo détourner ezaka kaboy. Kakaboy. Wana bazo tindika kabango. Bosala. Denge na yokaki petit nanga moko nazalaki na ye abenyi ngai lobi mokonzi limbisa ngai na lobi na limbiso po ani o babenga kinga ke yaka kotoyo to okozala bien bosa l'émission contre Eliezer na lobi petit bosala nga nazelaka mutu asilisanga to kana nous révélation beaucoup bimisa comme ça mon kilo ezelaka révélation sur mes étambwe et yebake mes étambwe azalaka nani na kozwa ba agent nanga nyonso tout na pesi bino bosala na bango émission ngana ko répondre te bosala kaka émission du début à la fin toyo kana nous révélation ko bima na lobi petit boke ne ko sala émission te mo ko ngana ko sala te na lobi kende sala to loba ki opération kanga mulipi na lobi petit nanga kende sala bokanga mata oh wana kenda kingana zana ete na lobi te na yo na ye msusu. Allez, binotou, nanzungu, moko, allez, boke, ne bossa l'émission. C'est la même chose, ba système en ouéza kan noy moi. Ba système.
C'est la même chose, les gens dans l'islam, les Bangouana, Babimisi Imam, parce qu'il a pris une position par rapport à la situation de mon pays. Et ça complique. Descente d'Abissou, dans Saint-François. Que les médias dégagez, que les médias dégagez. Notre-Dame du Congo, le sapo don de grâce ya mokonzi azali na yo. Abénisi oyo ya mboya basi banso. Abénisi pe Yesu mwana wa yo. Sainte Maria ezalaka olipambela esika na bileko biso seko. Amen. Ya mama Nzambe, sambela boya biso basuki. Sikawa ntango ya biso. Amen. Maria le sapo don de grâce ya mokonzi azali na yo. Abénisi oyo ya mboya basi banso. Sikawa ntango ya biso. Amen. Sikawa totango liwana biso. Amen. On a rythme à prêtre jusqu'à obligé.
C'est ça justement. Il devait se répartir dans des paroisses. Dans MONUSCO, non. Kamango to bandaki yango normal to bimi ti poto zo itinéraire ba pesa ibiso to bimi kana bangala boy to kutana forte résistance to bandi lo sambo place wana to fukami to bandi ko sambela ti le ki moi 30 minutes boy a toi to boujaki li soute pendant que to zaki wana ko yemba kaka ko kumisa nzambe aba bandi obwa la biso bagaz bagage on a sikoyo eye ko perturber biso puisque ba jipeye ti ba boaki e kotiti na kati église na kati ya paroisse donc yango wana tozo vraiment tozo regretter fort mboka na biso finalement tozo ebate finalement na la police na armée baba congolais to baba congolais te ba mona pasi o to ba mona te mais en tout cas biso tolobi boye biso to ba chrétien tozali bana mboka ekole za biso nzamba pesa biso yango to kolemba te to kolanda toujours mot d'ordre te na libération totale mboka na biso. Bon biso toza bato ya Saint François na kati ya kitambo awa ya solo to sambelaki to bandi mes bien to silisi to sali ke poto bimakaka na bangala wana en tout cas babwakeli biso ba gaz moko okutu babwakelaki biso liboso wana ezalaki bien mais o babwakeli biso en tout cas elekaki makasi mingi to yebite bino boza bakonzi ya mboka ya solo mutu misusu ezaka lingi ko bunda bazopekisa ye batika ka nanu batala tia ko bunda mais mutu misusu abundaka te po nini batike siko abunda bakonzi na biso boyokela biso mawa botika biso to sala marche botali soki tokosala nini toza na minduki te toza na eloko moko te oyo ekoki kosenga ke bino boya ko déranger ya solo tosali losambo pona tosali losambo mboka mobimba pona bitumba pona kimia pona nini bokoki kotika biso bakatoliki kimia te po totambola c'est-à-dire que oyo tosala oyo eza constitution yango monde lobi constitution lobi ke soki mboka ezo marcher bien te congolais nyonso ana na droit ya kobima ya koloba pe ya komarcher bino ba policier oyo ba futo $55 équivaut à 45 000 francs et 80 000 francs oboti 9 bana oko bokola bango te tozo marcher pour na bino mais bozo permettre bobeta biso ba gaz général Kasongo yebango ke oza rwandais to congolais o wana bobat bo taki wana eza ba congolais oza na bana oza na ba cousin oza na bana mais boye bango ke wazabanga esigela ka mabe bino pe
ekosukela bino mabe pena mabe bozomona minduki si siko mundela asala bombe ekoboma mokili mobimba te boye bango déjà bokobeta bobomi tobimi bobomi ti bokosisa mais mingi ya lobeza te bokokima bango basukela nde na sengle bokokima. Bonjour. La marche d'aujourd'hui pratiquement étouffée. La population n'a pas su marcher, il y a eu des coups de gaz lacrymogènes. Comment, quelle est votre lecture en voyant tout cela se faire auprès des paroissiens? D'abord, la population reste mobilisée en dépit de la répression. Il vous souviendra que dans cette paroisse, il y a eu des blessés graves le 21 janvier. Il y a eu même un décès par balle. Cela n'a pas dissuadé ceux de nôtres à répondre nombreux aujourd'hui et à prendre le courage d'aller sur la rue pour manifester. Nous savons aussi qu'en face, il y a cette répression, mais c'est une épreuve de force. Et je crois que ce qui est important qu'il faut retenir, c'est cette détermination du peuple congolais avec ces interdictions aussi bien illégales qu'inconstitutionnelles pour exiger le respect de la liberté dans son pays. Et donc dans ce combat, je crois que nous allons le mener jusqu'au bout, jusqu'à la victoire finale, c'est-à-dire jusqu'à ce que la volonté du peuple soit respectée. Et aujourd'hui, nous assistons à une entrave à la liberté de manifester. Ce que nous pouvons déplorer, c'est que justement, ce soit le pouvoir qui, lui, instrumentalise les forces armées au service de sa politique, au service de ses intérêts, contre l'intérêt général, contre ses missions constitutionnelles, à savoir assurer la protection des biens et des personnes dans notre pays. Et cela est en soi inacceptable. Eh bien, merci na bande kotou, o bayeba kake musala, o yoko sala yango za PTT. Ça demande le moyen. On a se déployer et pour amener le produit fini pour que Bino besoin. Je souligne ici que na Saint-François on a besoin de place Thérèse à Koufelaki. Au besoin mon amant mboka délice sang na kati. Ba militaire, ba policier na monate. Na monate. Mais nous on a koloba. Biceps c'est wana tozo zelangwe pa ya ba def nari. Biceps. Tozo zelango côté kuna batu bazoya ba Rwandais ba yeba koti ba memi ba bomi ba memeli biso bibema le bozo bibeme na bin. Et nous sommes en face ya batoyo balinga koloba vérité te. Bilan 0. 0 blessé, 0. Bakangi plus de 100 personnes. Plus de 50 blessés. 2 morts. Moko na Kinshasa, moko na Mbandaka. Wana bazo wanga na bazo wanga. Bazo bosana que ennemi a lokute za kamikolo. Okomana kake se confirmer. Bazo nga kapete basenga pardon. La République nous appartient tous. Mutuna mutoye ba nini akosala pona mboka na ye. Yango na lobaka na bandeko. L'air n'est plus na polémique, na ba débat, la kisanga oyo sala na vie pona mboka ngana la talisa yo ngana sala. Baji sakabatu na ba action na ba acte. Ce n'était pas facile hier. Toutes les paroisses infiltrées, à part ba bureau 2, à part ba nini. Ndenge na talisa kibino wana mutu moko azalo baranga. Eliezer, au moins réveillé na victoire batu bazo sala misala na ba ona lobitala mutu akwiti oyo. Tala mutu akwiti oyo vanda to ebisa yo. Ba moto ezala ki ko circuler. Okomona mutu neti azoteka budemba mona bango. Mutu neti azoteka mapa bango na bango. Bilamba église catholique balata ki toye ko kanga moko petit moko wana na nani na Christ roi. Bango na bango. Bavi bilamba pas seulement bilamba église catholique na ba chapelle.
Alors, yo oya ovandi kaka boy. Au moins na victoire bato bazo sala misala. Bato bazo sala misala. Il fallait qu'il ope oya au salade. Toute la ville paralysée jusque le soir. Même ba oba kenaka komela lobby ba mélité. Ba église comme ko sambela ba samedi. Même pasteur oya gege nani comme on a eu oya première. Lobby ba sambelité. Namoni pasteur Monko qui a osé défier le peuple. Pasteur Oya Amen TV, il y a ministère Amen. Pasteur, comment on est là? Dès namona qui quelques personnes bazo bimakun. Mais il faut voir que attendre sakabatuti libanda. Mais lobby abimaki loko l'église de réveil bandeli. Il manque l'église de réveil dans un groupe de prière. La situation de mon pays, en ce moment, la République a besoin de Michi. Merci Bande Konanga. Ezaka Moussala. Tokokoba. Sinon, bah, image. Ezanan en conteneur. Tokomon. Mon bouquet. Botika tout ce qui s'en a dans le monde, mon abisso. Yaba médiocre. Merci. Que les médiocres dégagent, dégagez, dégagez, dégagez. Que les médiocres dégagent, dégagez, dégagez, dégagez. Que les médiocres dégagent. Dégagez, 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 que les médiocres dégagent. Dégagez, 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 que les médiocres dégagent. Dégagez. Dégagez, dégagez, que les médiocres dégagent. Nous ne voulons plus de vous, nous ne voulons plus de vous, nous ne voulons plus de vous dans notre pays. Nous ne voulons plus de vous, nous ne voulons plus de vous, nous ne voulons plus de vous dans notre pays. Chers dirigeants, nous peuples souverains, nous croyons qu'il est temps de passer les relais aux autres afin de conduire le destin de ces grands peuples. On en a ras-le-bol des tueries et des atrocités de tout genre. Nous avons subi beaucoup d'humiliations, nous disons assez. Hier, nous avions cru à vos douces paroles, comme celles qui sortaient de la bouche du renard. Si naïfs comme le fut le corbeau, nous avions cru à vos promesses et rêves irréalisables. Aujourd'hui, nous avons conclu que votre bilan est plus que catastrophique et rocambolesque. Votre passage à la tête de l'État est une leçon plus que le fromage. Sans doute, nous sommes honteux et confus. Nous avons décidé, bien que un peu tard, vous ne nous prendrez plus, alors nous ne voulons plus de vous, nous ne voulons plus de vous, nous ne voulons plus de vous dans notre pays. Nous ne voulons plus de vous, nous ne voulons plus de vous, nous ne voulons plus de vous dans notre pays. Dégagez, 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 que les médiocres dégagent. Dégagez, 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 que les médiocres